na pesi bino ba mbote na bino kia mbote kieno ba beto abu lukolele ba bondia ba botarde onoite eskabo ezwami bino ezale wangai wa bino mama Nick mama tolia ba mama ba mama na ye mama Nick a el sumo kona lelo j'espère boza bien ba mama na ba faminyo so eskabo ezwami bino nzambe mwana bino kimia na nzambe e ume na mabota nyoso mama Nick lelo a ye po ete tobe ta sete ou na makambo zule kana RDC na biso bande wana nzamba mona bino nzamba pambo la bino ba mama na ngaboko ta to beta sete ou ezole kana mboka na biso na RDC bandeko mboka ane ezali a yonde ko zola ndangai ezali a ngai nde ko nangai mboka ane za pona biso nyonso to zamba fami na biso na mboka wana ba fami na biso eza na mboka wana bandeko na ko tala souffrance ou eza na mboka wana ko tala ba jugement ou ezali ko leka na mboka wana yango mama Nick ayine vraiment to beta sete ba mama na mboka na na mama Nick na nga politicien te mais to beta sete po soko kiti na mboka na ba mama na ngai ba papa na ngai okotala mboka na lolenge ezali oto ebaka na kala yango te RDC kin bana kin oto ebana bo mwana yango te eza kuna pourquoi nga mikolo depuis na uteki na janvier na RDC na soya na obeta kama sola RDC parce que o ezo eza kuna eza mboka te mboka wana eza ya kokufa ba oyo boza na sentiment na yeko beta sete na bandeko na boza na sentiment bozo soko bi oncle de moko azakuna obi famino moko azakuna obi ete bo vivre na bino na mbongo ya leta yango bozo kota na sentiment po bolia ka mbongo wana ya peuple bolia ka mbongo ya peuple yango fo bokota na ye na koloba bino ba audio ya ba mamo baza na souffrance ba mamo baza na passe na bino ba to boza ba sentiment pe bana kini baza na sentiment bana village te bana kini ya kubeta sete na bana kini boza tellement sentimental bo landaka bilandela bo kota kama milika mbwebi mutuna makolote bino mo boza kuna bozo soufri biso toza libanda mboka toza na souffrance te biso tozo lobela bino po tozo ya kuna tozo tala mboka lolenge e baby eza ko beba yango tozo beta sete ba mama o ezo leka kuna eza sentimate yon foto loba po ba koko na biso ba kotika batu moko te ba kotika mwa clan moko te za kuna po ba mbali ya rapo na ba mboka ne kolobisa na ba baba na lobaki yango ba baba ba kotelema ba koloba pona mpo eza su mboka te so ke kuna utali souffrance lolenge ba ndeko na biso ba osufri okolela mama na ngai tango ibo za mwana mboka okolela ba oyo bazolela te ba o bazoloba te seke ba bi mboka ne za bango te Baby ete za bango te po mwana mboka o akoli kuna bota mikuna asali ba class na yekuna ko lela ko tele bela mboka na ye po eza honneur so mboka ne za bien so mboka za bien te za soni pona batu nyonso bande ko nanga yo na yeko tune ya ba papa ya mboka na biso tina bango eza nini to tela vama ba papa na bi baza bana mboka bi baza bana mboka te ba papa ba kwisi mboka na se baza bana mboka u bi baza bana mboka te papa nini akolinga tika bana ne bakufa kanzala bato libanda te to avant to takena bato libanda bazo iba po biso to pesa bango accès ba o ba vana mboka bo pesa bango accès mutakoti na ye bo ebi papa na ite bo ebi mama na ite bo ebi famille na ite bo pesa accès a kota na o sani naso na kota na mboka mutu nyonso o kota na mboka ne za ite o sani a kota la mboka ngoza pepele bande konanga tangu na Angleterre Betranje bande kokota bazo sala mindele lolenge balingi. Kokosa mindele lolenge balingi. Mwemi muko mindele bafongola emisu. Kana bekolo na biso bato mangala bake funda pa mindele. Bato mangala bebi angle bake lo papa mindele. Bomoni bakupla na bazamba ba marie ba balate. Ba kokosa bino pote bali ya ba mbongo na bino. Ya ba kosa ki baza divorce. Muko mundela atele mila kangwa yoka kiyango. Mundela lo bake ya pepele finish. Parce que étranger y a ils ont un système le nani a koyi baba na mboka you know tout hein est-ce que toza vraiment ma papa vraiment ba vrai baza ba vrai congolais baza na mboka wana poko tika batu moko ba yé ba ina bona bopete tozo tala pourquoi ba chinois bendien o baza ba pauvre na ba mboka na ba bazo na mboka ba ko ma riche pourquoi parce que peuple les opé ba na mboka bazo pesa bango le ba o pesa bango laissez passer pour te ba kota ba salo lenge balingi pour te ba kota ba yiba étranger oyo sa na mboka wana étranger oyo na biso bande ko na biso to longwa ba mboka na biso to yo sa na mboka o to po to luka mbongo nde mo pe ba étranger ba zo longwa ba mboka na ba wote ba chinois ba zo te bendien ba zo te partout ba zo na ba Sri Lanka o ba zo tellement pauvre ba zo ko luka mbongo pourquoi parce que mboka mo za laisser passer
Moto ko kota na vandi bozo pesa ye. Na bozo pesa nyo se ska mbongo e vandaka. Le salama. Biso to vana bamboka mdeba olinga ba pesa biso fongo le ska ba uzuna bango e vandaka. Ba osala ngote. Mais pourquoi Congolais aux autorisés nyon son mboka wana? Pourquoi ba papa na biso ba autorisés nyon son mboka wana? Pourquoi ba papa na biso bazo bongsa mboka wana? Te seke baza bola ndela bango e seke baza ba Congolais te. Bola nda batata wana biye batata wana. Oba ata ba kosimba vandi. Po mboka na depo ebanda souffrance na souffrance. Mboka wana de bande kono na sobo ke na mboka wana RDC boko tala. Souffrance weza na mboka ndeko ba olela nokaka. Oko olela. Otu ni nzambe. Otu na mbabono na soba ndiko priyo bi nzambe. Batu oyo nyoso ba otamu lako ba wun. Kom sa po souffrance yekene ba lagom bun lezo beta. Ba otamu lako poto priyo bi nzambe. Batu oyo basaki lisumu nini. Batu oyo ba meritaki nini. Toko tu nanon nou kamere. Ozo yi ba milyon na bato bozo kote la bango ba sentimental. Bato bozo ka ba sentima bo kote rakaka. Bo kote bazo yi ba bino mbongo. Bazo yi ba bino nyoso. Weza na mboka wana. Me bozo kote la. Me fou za peple moko modi. Fou za peple moko modi. Bino koutu peple kongle. Tou za li sanga biso tout elema. Pwete tou kama tu bi tro se tro. Bo yibi biso mingi. Bo nyoko li biso mingi. Suko biso tout elemi pwete tolo be la mboka wana. Mais bino besoin de ba sentiment na bino est-ce que bino pe molia ki mbongo wana tango amida bande ko zo ba avion ako sa sa lega manzaka pamba biso ko to zo nyoka mama mutoke zo tanga pote to aide ba fondation na biso wana ya zo ya na ye na jet privé enfin ya na jet privé na ya zo fele ya RDC to bi mama amida to bi papa amida to bi famille na bango to bi yango te ba zo no ba bi eh ke pepe pepele ba ko to ba bi eh pepele To kote na biso pe e. To zi na biso pe place e na bo pete. E, to vandi pe e na bo pete. A zi jet privé. A ye na ye pe kosa manzaka pa man Amerika. A sal manzaka si ou ba memye pou. A kiti na ye. A osa nende nga lini. So ka vandi, ah, na moni plante ou e vraiment e baby e. Plante e baby. Na ou ke se sa plante wapi. Na moni lelo fona ke na Paris e. Na na posa jet wana privé. A zi na ye ou pou. A ye na ye awa. Azon, mena rotuna, eh? Bato bazo liya mbongo, ya peple kongole. Ba leki ba mama na biso, ba vevo bazo sufri na nini. Na kote la bino mesaje ba mama vevo boyoka. Na rotuna mida, a leki ba mama na vevo na nini. Na bino bato bazo rasanti, matalo woko tatala, ndeko oko pata pata nanga, oko zwa moko. So na kanti souffrance, o na tali ba mama wana bazo sufri. Ba ndeko ngana koma ki na RDC na kwena mabena bandi kolela. Na bandi ko le bandi ko na ba zoka ngo baza kuna na boy ko tala bandi ko na boy ko tambola partout na bi na okokate oyo mboka lulengeni na bi est-ce que nzambe bato bazo mela mai oyo bazo kufa oyo bazo kufate baza vivant na mama ni na zo le kadiare na ulie ko mke diare le kinga bi nzambe me bango bazo vivre lulengeni ofongo la mai mai bi makate na bi nzambe na pauvreté baza nango ba papa na RDC na etune bokana ki mboka wana Pote bo soufri mboka na po mingi koutu ba kufa na anzala na mboka na. Ba nobe la ngote. Ba latsa nga ba televizyon te. Mingi ne kotuna. Biso ba mamani ki oso to saki ba fondaso po to mona ki soufrance. Weza na mboka wana. E tanke toza ba kretien na tounye. Eske ba papa na biso boza na mboka. Eske boza na mitema ya batu. Ou bien boza na mitema ya ba monstre. Pote bo tika pepe na bino e soufri na niveau wana. Boutika foma peple na bino e soufri na niveau wana boza na mitema ou bien boza na mitema te. Bino boyaka na bino ka po bondu kaka ba sake bambongo. Lounenye mama kala nga baki ba neko nduka ba karto bambongo pote bake kabolaka. Mentalite one banda sa fe longtemps makambo wana. Bo libo kontinu kwa tina lelo boza na souffrance ya peple na bino te. Bandeko, to banga nzambe. Peple kongole mingi to mona to sambe laka. Men to oto sa nzambe te. Mboka na souke sambe paske zana mbongo. Mboka ne zana bozui. Pourquoi peuple koufa? Pourquoi ma maman a biso ba koma na niveau ya ko lokota ba poussière ba fufu? Est-ce que Amida l'équipe ba maman na nini? Na zote la bino message ya ba maman pote bolanda. Trop c'est trop. Pas si, malade et pas, nous allons pas, bana
yoko ba mama oyo ba zoni yoko ba nebite ba ndeko so bozo ka message oyo ba mama oyo ba bola ba mama nabi nazolo ba mama oyo veve amida aleke na nini po amida ye na ye pepelete ba fwa ba plaça bien ba zo lie kaka peuple congolais oke fuka mela ba to boyi ba bambongo na bino Bato ba iba bozu na bino boke fuka mela bango quel peuple lo nengeni mboka we ko bonga bato bazo iba bino bazo zo mbongo na bino sengeli bino wa peuple bo telema bo ba ke trop c'est trop ba finish hein bo ba ke esili bo ibi biso mingi e comme si ko peuple pas se pela mbongo na ye to na zo ba mama mama oyo veve amida aleke na nini na tebo yo ka mama souffrance Masango bat pawone ta mama oke lokotango. 3 jours na liaka te. Nazo kweya na vertiz. Mama pardon mama konji. Sunga biso. Makanti na biso nyoso. Eza na epa ina yo to tie epa na yo. Elika na biso to tie epa ina yo. Sunga biso. Bande konanga eza pasi. Eza pasi na ekotu na bino question. Amida aleki ba mama ona nini? Ba mama oyo ba soufra e ba papa na bango ba soufra na mboka wana RDC. Ba zata ne loko moko ko liate. Mama zo sala 3 jours ale ate loko na munoko te ka peuple congolais. Oko peuple congolais a sala comme ça. Peuple congolais fuka melaka ne ka mutu. On te ka ba lakela ki congolais fa fuka melaka mutu azo yiba ye. Buta ka ndeba oko te la caméra yibi mbong. Buta ka peuple moko modi hein. Peuple moko za perdi peuple oyo ba zo soufra hein. Mingi ba ndeko bozo kote la caméra. J'espère Tango kamera iba kimbo mwana bino pe wazaki na kati. J'espère. Ba mama na bino bazo lala bien. Ba olala nzala te ba na vie ya bien. J'espère. Wo bino bazo kota. Bo kota bi kota. Kote teke Bible lo bien. Mwana nzambaza mtu. Atalaka. Atambolaka na droit chemin. O asalaka justice. Bande kona pwete bo vanda vraiment. Bo vandi. Muta yibi bino mbongo. Ba pesi atonga 1500 maison. Maison mwa ba pesi atonga 1500 ya nini. Maison mwa ya lolenge nini bande kwa maison depose. Maison où ils allaient quoi basali, bah maison où basara ne bas conteneur, bah y bas déposant encore 1500 pamba. Vous mettez bas monnaie que pour tout tonger la bango, c'est le bango. Bah tonger la bino 1500 maisons déposées. Bah le bertel il va bien peuple monter tonger la bango pour pas s'épé là. Tout tonger la c'est le bango. Tout tonger la peuple congolais 1500 maisons déposées pamba. Y a bas conteneur maison basara ne bas conteneur ne bas tout seul bas bah vous y bas conteneur le lingue zala. Babi ngolo kwa manzanze, manzanze mwa makasi ya dir. Esbanda kwenye sa mamingi na Afrique Sud. Esalaka monte, na mundela bozo mwona papa na mundela oganga wana. Oyo kamera bia yebi yete. Bande konanga. Esa problem. Kaka 1500 kwa papa, poto ungango puna, puna lokumu ya mboka. Na olobe, ba obazo detrui mboka na bazaba na mboka te. Po mwana mboka, uzaba fiera mboka na ye. Mwana mboka kotonga, pona lokumu ya mboka neke neliboso. Mwana mboka kuzala fiera bandeko. Pour la couture, le baquet, sous la tunie, aux arras congolaises, pour le baouin, aux arras congolais, mais les arras sonnés. Bon, t'as même beaucoup à moi pourquoi souffre. Beaucoup à moi pour papa, yamindele. Yomindele bonion à bango. N'a pas mindele baouko yiba kuna, botika bango tante. Mundele gosse à nambocante, mais tranche basso boko yiba. Botika bango tante, faut batte à ma papa n'aï. N'a dit justice, faut m'en bocana, faut télé, mais ça la moussala. Pour ma couille, y'a ba yiba kabozui. Ba maman, oh, y'a balo rotraba foufou. Maman, oh, y'a sali 3 jours à l'y'a raté bandeko. 3 jours à l'air à tenir à tout nier. Né maman Oyo, Aza différent. Na, ce qui Amida. Aza, bouta Amida yé. Na ba nana yé, ba koumne ba million, na ba compte. Ba ndeko, salamaka. Yabiso ba nebele, ba fazer. Ba nebele, ba tana. Na outi la bino sou maman, sou boroyo kaye. Yé pas ou ba maman veve. Eza passe, yé peuple kongo le sentimenté. Bozo ka sentiment, bozo kote la. Est-ce que bolia kimbo wana ba ndakou na bino? Na outi la bino maman msousou. Ba mama o banda kuna bango ekwe yaka so batongile ba 1500 maison mwete ko sunga bango Thank you.
Na tuni lisu question Amida alekiba mama ona nini? Sika Amida za spécial Ne ba mama na biso congolaise bana bango tina te. Totala ki ba mama ebele ba ndako kwe ba ndeko na ngai mama ni kina kineko visite ba mama wana. Na visite ba mama na lela ki. Nga mama ni kina mwa sa richete. Nga mama ni kina pauvre. Toza mwa kupa ba mama ni. Ba mama joli. Ba mama kinanga. Papa mungana. Papa nanga ingodi. Toza na kupa moko ya muke. Gupo na muke bandeko. Bozo mwona biloko. Fondation na biso ezo kabola. Tozo ka nimbo mwa leta. Tozo ka nimbo mwa moko ya wita kasuki na RDC. Mbo mwa mutute bandeko. Na muke tozo kene koyede. Peple na kongole. Ba mama ngana za molobe na ba mama wana ba osufri. Ba mama na lela. Na keta la ba mama bandeko ya kweyi. Plasa kwa lela yete bandeko. Na ngasuki 1500. Mezon oba tonge la bango. Eza mabe. Soba tonge la bango 1500. Oyo mezon. Eh? Nda kumwa ma, ya manza na batongi soki wabayika ba depozele ba mwa. Eh, na mundela koti na ipuwa yiba na ye. Bande kuna po mundelo na ya na ipuwa yiba. Po mindele ba ya ba yiba. Kapiso mwa na mboka topesa bango. Akse. Topesa bango akse. Po soki mwa na mboka tele mila fongoli misu na bi e. Eh, oko yiba te, bako yiba te. Mutazwa na yepa ya wute yiba ni te, papa nebo yebi te. Mama na ebo ebite ayeko na, na devant tribunal zo ko intimide bino. Na za intelektso. Po intimidasyon. Ba ume mango ti vraiment na tribunal bande kona. To lo bate. To lo bate ba mama ba osa ba jure beba li akate. Mana na biso misusu ba zo kufa li kolo ya nzala. Ozo kende na RDS zo fongo la mai. Mai zo mi mate. Oke na hotel o vandi. Foke ne kose nga bo papi ya toaleti. Ba mama e. Ba mama na nga sentima kato o kote ka sentima ha. Tout à bambouka ba nyine zo bonga. Ezo kuma kitoko ya biso. Kaka sentima. To bo lena biso apongo na za muluba. Fonda kote apende kona apwa za muluba. Wende kuna za mukongo. Foko te kande kone poza mukongo. Atende kona zo yiba. Bande kona ma te peple mongo to zalo kwa ba zoba. Po tango yo zo kote la mtoa yibi e. Eza lo kozo benga betranje. Oso ba ya ba yiba kapona bango. Tout à la bande kona biso ba kuna bazana povrete bazo soufri. Bande kona biso ba na pasi. Bana na biso bakonga ba shege ba ola libanda. He bande kona ngai. Tulu bate. Mutu ba pesi mbongo atonga bandaku. Ba pesi mbongo atonga banzela. Ma ikute zakate. Bino bana poto bokuma kuna bande kona biso bakuna na Afrique. Ba bela e. Ba kufa e. Kaka bino bana poto botinda kodi. Nyoso kwenu kakuna kaka kodi. Bande kona biso bakuma mihibi mihibi. Mboko mba batu bakuma mihibi mihibi mihibi. Ba famila biso bandeko bakuma mihibi. Opesa ndeko no tongela ndaku, ndeko na lenda kuno, ateke, atunyosu bakuma mihibi. Bomo teza problema grave za namboka wana. Problema grave za namboka wana. Kuna bale, batu ba osala na politik, ba hiba, bakumi ko hiba, ekumi lo kwa so bazwi pouvoir, balubi peple on bakufa. Maya pamba, bozo fongo la pompe, maya zo bimate. Nabi nzambe na bomwe, oke limboka. Ke limboka, maya zo bimate. Balobi lo c'est la vie bandeko. Mais bandeko ba vivre lo leng ba vivre na pauvreté. Et ça ko bokane la ka bango hein. Bandeko na bakane la peuple congolais. Ba bito ko nyonga bino hein. Mbongo na bino ba osepela ngote ba twali banda ba ko yapo te ba dondo na mbongo wana. Ba sepela na mbongo wana be kanda ya nzambe e ko frappe. Ba to bosa ba atwa bo ba na nzambe. Mutu moko ayé. Akomi ko yiba mbongo na pona ayé. Ata ba yibaka. Total ango partout ata pe na Europe ba te ba yibaka bazali. Mais oyo ya RDC comme numéro 1. Oyo ya RDC ki moiba RDC monde entier bazo lobelango e salama te to lobate to beta setete oyo kokote la bato bazo yiba seke yope famina yo ba yibaka ponga mama nik nebi famina nga ba yibaka te nga mo papa nga a salela l'etat wana sa fait longtemps mbongo ne moku tubazwa ka mo batanga na poche papa nga tambola kana carte pa monega na salela l'etat na sana ka carte pa matambola ron bazwa ka ta enfante loko mo te bane bazwa mo bato likolo. Bon, on a souvent foutu, bango, batina bango na poche na bango. Tolo bate bandeko. Toka nga binoko. Ota la bana na bino, bana bakuma ba shige. Ota la bana utu binzambe. Webi bandeko na nga utu mohiba wani nga iba nga nabibo tika ye. Baliba beta mohiba nabibo tika eza pas. Nataleka, mohibi azo sola na ngayi. Abi mer, mer, limbisanga. Uta na mohibi aluba, mer, mer, limbisanga. Eza foti na ngate, eza sitasyo ya mboke. Natena bi, batpali keba beta mohibi nabibo tika, go tika kende. Uzo mwote za mawa. Eza mawa bande kuna bine bo ye. Sentimental. Bozo kote la mwoto mwoko ye. Bozo kambo na famina ye. Po mfo misabana na ye. Ba mama oyo. Bande kuna nga sobo kebo mwoni.
Boko lela. Nde kuna soko linga gamboka na yo. Otali obi kutunzambe na kutambola wapi. Ngana kumega kolela. Nazo lela bibozo kusela biso mboka na biso lana na kaleza laka. Na lomoka na bibongo. Toyoka kini kesa mo toyoka na bomuwa na tuakiba na mike. Siko biso na mamani kina komi mukolo. Na bina kene kofizita tamboka na ngai. Pona longwa ngu safe lontana ki mwana muke. Ata ini foka na kende. Ini foka ngana wuti na janve bande kona moni. Na banda kolela. Loko la mwana muke na binzambe. Uwe zamboka te. Na bina bande kona nga boya na bino kota. Nga te pona na boi na nga pona moni uwe zamboka te. Na oko kate. Okuta baya olela. Bino baduliansi. Pasi na pasi. Banzala maye bimakate. Uzuta la bono wa wenzende ba ote kapaba poto poto ezali. Na binzambe. Oyo keli mboka. Ende kona nga yu uzawana. Uliaka na ubiye, uzo vivra biye, uzo kutia mbanga, utepe, nga inaza po kamere, nga inaza po amida, uza liboma na mutu na yuwa, uza fanga liboma, sa yefamino uzo liambongo wana, uza liboma, tozo tala ba indien, en Sri Lanka, tozo tala ba chinois, bazo na mboka na bazo kuma ba timbeli ke mboka neza na bozui, bandeko soki mboka ana eza na bozui te, tokoko lobate, tokolo ba asitasyo a mboka epo bozui eza na ngote, ah, pour mboka ngo ezana ngo nelo mboka valerte. Yango peuple fwe soufri. Me mboka oya biso ba ndeko zokuta mbongo. Siko ba ndeko ba étranger ba yaka. Tabo ngo na bino bana mboka. Na obeta sete mingi na bana kin. Bana kin bo changer. Ba ndeko na nga kin. Bo fo mwa pe misu te. Ba ndeko na nga kin na ba bino eloko nyeka nga bino misu. Na mama nik na ko baba bana kin. Tozo mona. Ba ndeko na biso ba uta ba village eh. Tamba zoya. Surtout bande kona biso mingi ba timbeli kini wana eza na mbongo so ba tete ba koti na politiki te bazo kota na ba eglise bana kini bino ko bosa toka kidi ba kolo ba tu wana ba uta village changa zo ya ba timbeli ke ko pona ko gagner mbongo bele fosa la eglise tamba bazo sa la eglise na bango bozo mo tega e ko lo kaka moko ezo sa ba eglise be ko lo mususu te be ko pe mususu eza ba eglise moko mo me be ko lo bazo ba kota kote ya koyemba. So ba kota kota kwa mbate, ba koti kote eglise, pou ba vike mbongo te, so ba kota kote eglise te, ba vike kota vona politik, paske zana mbongo, ba na kin, bo tira na okola la pongi, na selim no si te ple, pas wane leka, ba ndeko na mona ki na limete, ba ndeko na biswe bela mi bal, ba mbinga mi bal ye, ba telemi, nana zaki na papa na nga chofer na wana otambo, neso na tunga papa chofer, ba poukwa ba tel, ba jen romi ba mbinga mi bal, ba telemi we poukwa, biso na Europe, e zana tango yo, ba tunyo soubaza an Israel nabi, men a remarke toujou nan limete, sot oke ale, bo zongi retou, bo ke na tongo, bo ke na poko, ba tuwana, ba ninga ba oke sala, ba ninga ba oke lukambon, men ba ngon poko ba tele maga kom sa. Papa nan alobi nan, mamanik, omoni ba tu oyo, ba tele man waka kom sa, sa fe lontan nabi, men za normal, men bo kango lorenge ye kotan, bolo ba nende konan ngay. Ba tunyo sou chak tongo biso an Europe, moutu tongo abimi ya keko lukambon, pou eta fouta ba farti, pou eta le sa fami na ye. Men mboka oye tambola, retambola voma biye fo bat nyo souba lukaka. Mboka mba bat nyo souba kouma ba fene ya. Batu mingi misane ya te. Batu mingi bazana ba diplome na bango. Ba diplome ezo pou la. Bazo prefre, bazo bana moko etranje, etranje avouti mousika. E salama wapika kana RDC wana ba papa e. Ba papa na ekotu na bino kesyon. Ba papa bozo kamba mboka na eske boza bana mboka. Nga kesyon mama nik na ekotu. Na la mama na biso ya moko moko bozo kuta. Nga mama nik sa fe deja 5 a pasana beta kasete. Nan ba ke na politique on a soba mama na biso ba koti. Pone ba mama e ko za pe bien soba koti ba ko lesa bana na bango. Me ba mama. Na moni ba mama moko moko na moni bo sali na bino rien. Bo sali rien ba mama na politique wana. Pour na bi ba mama bo habite mama lamut. Yo na ko tu na bino question ba mama wana. Na ba papa na ngabo ta musa RDC mboka neza bino. Na tu est-ce que mboka na vraiment est vraiment vrai vraiment bino. Pour na bi soki mwana mboka. Asimi mboka ana. Ako lingana ko yiba te nimeo e ko zala bongisa mboka na ye. Ako lingana nimeo e bongisa ndaku na ye. Po ndaku neza la petwa. Po batu pa pesa oner ya mboka wana. Me bino bozo ya bozo kota bozo yiba kapo na bino. Bozo tala te iba na misusu me bazan bazo kufa na pasi. Bozo tala mabumu ya baninga te. Mboka nini we sama na papia toalete kuma diama. E salama wapi, bana mingi bakuma kutu wakata ba papi na bakaye na bango pupa pa musaka chakabo limbi sangaye. Papi ya toilette pa mbako na ba hotel. Papi ya toilette pa upeso papi ya moko salamo. 3 jouwe salama. Papi ya toilette diama. Niyo so diama. Okofo mwala mai mai ezo bimate. Otuni meba ndeko non sa douche lolenge ni.
Osota baba na mama niki, awo kosa na badusha bakatinga binzambe. Na katina wabana nene kosa na binzambe na lola. Oyo keli mboka. Keli mboka. Sore komi ba kuran, eza kakarte o lelo kuran. Lobye katani, etake kuran weza ya bangomu ya peple te. Kuran eza ya peple. Peple ko profite na ngote, ba papa e. Yon na eko tu na bino kesyon. Poso ki bo tali ba mama nene ba o soufri. Bo tali ba mama na biso ba ke loko taka ba fufu. Ah ba papa, c'est que mboka neza bino te. C'est ba papa na ngaboyeka pomo iba pona bino. Boyeka pomo iba pona ba famille na bino. Boyeko iba pona mabumu na bino. So boyaki vraiment boyeke ah mboka kweza biso. Mboka kweza mutu nyo so pa profiter na bozi on zamba pesa. Bozi wone za na mboka on zamba poneka mo peuple mon côté. Zamba ponaki peuple ka mo côté profita ka ba ndeko na ngeza mawa. O tala ba ndeko bazuli ba budde mo tuni. Est-ce que ba budde ba kufa be ba kufa te? Tolo bate, ba boudé boudé, isa ma boudé, tala mounene. Sopi bate ba fufu boudé, awa bandeko, tala mounene. Ozota boudé mo soko yoka kele, onjo sanza. Otu me boudé mo, ezanga fu, bazulia mounene ni peple, oye bandeko, tolo bate. Ene eko tuna, ba papa e, opesa nga réponse, mboka neza bino, bieza bino te. Mboka wana, eza ya bino, bieza bino te. Po bozo kabola, de mama mo wabaki ba mne ukabola, ba karto ba mbongo. Bozo tala peple te. Bozo na bana, bo kanza ta bana ba voisin te. Bozo na bana, bo kanza pe bana ba ninga te. Ah, nzambe na ngai. Nabi foma nzamba mo nabi nwe skabo zali ba papa oyo. O bino bwana RDC. Bande ko bana kin, na obeta sete, bo kanga misu te, bo foma misu na bino. Bana kin, bo kanga misu te. Ba osa la bino ma masanga ba tembo makasi, po te bo kanga misu. Bande ko epe se sengote. Bo kumne mnuba sula, po te bo kufi la bambiansi. Mama oye sasu mama ambiansi te. Peple kongole bo bake, se fini, stop. Ambiance est si lisse quoi vraiment botel en boca wana. Botel et melande kona caméra ni mate. Fois loba, escambon wane kei. Fois tanga ba combo, escambon wane kei. Pour peuple congolais, trop c'est trop. Tout quand ça va maman abiso. Non maman dit son hôtel ba maman oyo. Son hôtel ba maman oyo souffrant sur bazanango. Pande koko lela. Autour non, aucun n'a pas maman sur autour ni maman. On se zote kabiloko. On biloko zote kezo kute combien. Maman zolo banu biloko zote à 10 dollars. Yango zole sabana na ye. Utali pauvreté bandeko. Ubi nzambe. Batu oyo ba merite kini baza na pauvreté aboy. Ata ba soufra peple ango. Ata bo ina peple ango. Mena nivou oyo te. Na nivou ya mai. He bandeko na. Bozo wela o to tongela ba mounze la posa bie. Oui. To bo ite. Biso te mi ba mama wana. Oba erosio salama kini ba. Ba mama mingi baza na bandako te. Bandako na bango kena la ba erosion. Ba na plasa rovanda te. Bana place au fond de tes rosio et même banda kuna bango. Ba mamana, bazo, lala, ba koma ko ba clochard bandeko. Na mama ni na mona ki ba mamana misu na lela ki. Na binzambe, ba mama o ba merite nini. A individu mo kwa ye, a zune ba mbongo ebele, a zote na ba banki partout betranje zo kende. Ata ba yi ba rape bo ete, peple kongole fongo a misu. Peple kongole fongo a misu. Ko sera na ngo ba ko sera na peple kongole ki no kan. So ki peuple congolais bo fonga misouté. Eza no ka comme ça. Et ko continue. Pasi oyo baloba ka. Ba mikolo baloba ya pasi ya zoba si la raté. Pasi ya zoba. Et si la raté son peuple congolais. O kangino ka misou. To ko mona mboka na lolenge ko limo. Po ba mama ya poto ba papa ya poto. RDC oto ye baka na kala ko. Na bo mwana yango eza kunate. Yango eza kunate. Souffrance eza na mboka bande ko boko lela. Souffrance soit la mboka longe mboka beba mboka koma ba poubelle bokolela bande au moment oyo bande ko biso su misu na biso eta la RDC camera abimate fo loba aza la kuna ba papa na ngobi misa ete fo loba batu nini ba leki ba mbongo po ba nyoko li ba nyoko ba le po camera landa système c'est que ba mesa na système wana c'est que komi la bango ko yibi ki mo yibi na RDC koma lokwa normal ba koma ba ko yiba po peuple loba te zo tala na misu e koma lokwa normal to loba fuma biso peuple to bi don stop. Tout le bien, c'est fini. Tout le monde vraiment la récréation et c'est fini, bandeau. Tout tellement. Bisous, tout le monde vraiment stop, stop. C'est comme le peuple, Azo Makamboame, bandeau, trop c'est trop. Peuple, les gens souffrent. Ma maman, ils sont souffrés. Ma maman, ils sont là, ma banda. Ma maman, ils sont là, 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 Baba ke mboka nezo sera na lisusu te bando. Po batwe bele fo batema. Po batema to lingi ke mboka na biso. Eza la mboka lokumu. Eza la mboka telemi. Mutozo ba ena afira mboka na nga eza la kitoku wa.
Keto lo baka mboka soni. To lo baka mboka ya soni. Mboka abami yibi. Oyo mboka wuti na yungu sika ikaka yibi. Eske biso bande kubola ndanga. Na shin soto kena shin to yiba. Ba shino ba opesa biso nzela. Chinois amona e noir. To amona kuto maladi waye coronavirus. Ba chinois bazo kosa ba noir. Bazo beta ba noir. Bazo torture ba noir. Me ya biso mboka biso to e chinois ye. E si lanka oza mo soufra. Na mboka na kuto koleka. Kuto Afrique. Ako na mboka na biso si lanka. Awo sa ne komensa bo pete. Si na ka zo kanye mboka na bo pete. Si na ka yazo beta ba na mboka. Ah ba ndeko na so trop c'est trop. Ba na kin. Bo mon étranger mo kwa simbi mo na mboka beti. Bo simbe ba bo lese kuba ba ndeko. Nge pese nga mawe. Netwe ko landa. Ba to ba osa lanzela. Na lela kie ba papa na biso ya mboka. Ba papa na biso ya mboka. Ba lobi ba zo sale la chinois. Eh. Ba papa na biso ba congolais. Ba zo sale mboka. Ba osa la banzela makadam. Bazo bon sa ba makadam, journaliste a ke pose ba mo question. Est-ce que binon de bo sa ba chef na binon azara nani? Yoko bande ko bande ko ya mboka na biso bi chef na bonga za chinois. Eh, bande ko salama. Yo noir ok na Chine. Est-ce que chinois? Ako peso vraiment yo noir ba peso za la chef o kambaka. O kambaka ba chinois. Li salama. Mais bouta ba chinois ko beta komo le fimbu. Eh? Pourquoi ba chef ba za te yo, yo chinois za chef? Comment le pas à chef, au moins ça l'a bien. Et puis ça, hein, binon mi balé boza kilo moko. Nana zo fouta, peuple congolais, chinois m'da ou fouta e. Eh, sonye, n'a pas dit ma ouè. Ba papa abiso, na mboka na bango, na mi abela ba koko na bango, ba komi ko sale la chinois. Ba papa e, bozo li ka mo amè, trop c'est trop. Si trop moi, pe ba silan, ba, na mona ki peti. Ba silan ka, na mona ki bendye, ba na ba, ba maison na bango, ba travers na ba wana ni. Ba congolais. Et ça la mboka na bino moko, ou comme le roi paye na mboka na bino. Est-ce que malédiction ni bande na peuple congolais a salaki? Les soumou ni au peuple congolais a salaki? Mais étranger ba comme ko kamba peuple congolais bande tolo baté. Un peuple congolais. Étranger moko outi na mboka na ye, a ye na ye, a comme ko kamba mboka wana. Tout mon papa na biso bele, ba diplôme na mongwe pour la bandaku, pour te misa les athé. Papa vous en a choix takeyi. Na mboka na emoko, mboka bakoko na ye, poza la bien, nana okamba e chinois. Eh, to luke lungu nanzambe bandeko, trop c'est trop. Oye komye loko mousousou. Eh, komye loko mousousou. Kongole ba zole se frappa ne pa chinois. Kongole ba zole se frappa ne pa ya Sri Lanka. Kongole ba zole se frappa ne pa ya Indien, na mboka na emoko. Kongole ko lungu na mboka na esu na mboka ba étranger. Ay kouta ki racisme na mboka ba étranger. Kongole kouta sou souffrance na mboka ba étranger. Mais kongole okende wapi. Point de toga so bande kona tango ya moyo to kana mabele moko akobundela mabele bakoko na biso bakoko na biso basufre po na mboka wana papa ta mazobota mwana linga mwana za nesengo mama zobota mwana linga mwana un jour a sepela me bakoko na biso pa bakenda batala tizo ba generation bakoko bakoko ba wa sufre na mboka wana ba oy bakoko na bango to evite ba ina bakoko boom ba kitina mboka na eh ba bikel mboka ba kiyana oka eh ba komi otama budget privé ba komi ba milieu to ndi bono ba banki. Bana mboka bakumi ko fuka mela bango e salama peuple congolais fongo ma misu peuple congolais fongo ma misu oza ka misu elali kangami pum mutu a yibi mbongo komo venge patron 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 zo fuka mela ye mutu a mokilo zo fuka mela ye oya zo yiba yo mbongo zo fuka mela ye oya zo maltraiter zo fuka mela ye kino kan peuple congolais oko zana ba umbo kino kan to zana na ba umbo ya ba mindele ba koko na biso ba na ba umbo ya mindele. Kine ko kontine kati na mboka na biso ba umbo wana. Kongole, moyindo, moyindo sosola. Moyindo kofongwa misu kan. Na mboka na yo. Na mabele na yo ba o maltrete yo. Na mabele na yo ba to ba oyiba bino mbongo. Yo benga kaye patron fuka melaka ye. Na mabele na yo moko esalama wapi. Na mabele na bino moko ba osa ba 3 jours boli akate. Eteke mbongo wana bozu ezali. Bozu yono ba ne ba o profite na ngo. Mwa klik moko. Mwa klik mo paske pepe ba ofongwa misu te. Me turo yo. Peuple congolais font le misu. Tozo tala bino. Tozo na bino maele. Banakin, bino boza kuna. Maele, misu gan. Misu gan, bo tira bangote. Bo kanta ba souffrance na bino. Ba mama na bino ba souffrance ba wenze zigda. Ba mama na biso ba souffrance ba wenze. Ya ba tip kawana. Ba mama na biso ba souffrance ba zandu. Ba mama na ba souffrance ba nyokama. Me bato ba nyokama na bangote. Bato ba uti pa ba uti to evite. Ba yena bongo na puna bo pete. Bazo komo la baba mbongo biso at na mboka mindele tozo soufri na mboka mindele biso tozo nyoka na mboka mindele ba moko na ba nyoka na bango te maboko na bango nyoka makate etake bible lo bien et c'est le fond ko mbongo na mutoki na yo
bango ba timbeli ba bengi na ba famille na bango boya pokuna ni pepe lesali toko yiba ba carton ya ba mbongo toko kabona biso po peuple ngo to tsela bango ka musique peuple ngo toko tsela bango ka ba église peuple ngo bazaka peuple po balala pongi peuple congolais ko sosola te nzamba za kaka moko boko sosola te batili bino ba église batili bino ba bar partout boko sosola te bongo mayela bana na biso bazakuna ba classe na bango bana bako tanga ka ernin bana bako saba devoka tolo bana monoko nini peuple congolais obino bozakuna peuple congolais koma na ekaka l'église amba ndaka lundi mardi sikuna tuna bino loko église amwe kangami sikolo loko église kangami loko bino boyeba ke nzambe azala na kat église sikolo loko bovana bandako bon fait sikolo nzamba ngwa za soute boke luke soute sikolo bino loko selon bino ba sevo bino nzamba za na église kasi ambo ke na loko nzambe ba église te soit kangami nabi peuple congolais pas de sentiments loko wana za pasteur nga fona côté la ye loko la wana azande ko nga fona côté la ye loko la wana azé kolo moko nga fona côté la ye pas de sentiments pas de kolo total la réalité ya makambo balobi injustice ya nzambe muto atambola na droiture ozotala faut que juger les kamotali o mais pourquoi muto wana ye aine ka poli ali rambon po na ye moko hôtel pourquoi ba mama na biso ba oteka makala ba mama na biso ba ndao souffrir depuis kala ba mama ba oteka ba maki pourquoi ba mama pauvreté tellement extrême pourquoi ma eza biso moko to ton ba mama tanga bele pourquoi ba mama na biso ta mama pa mbe bi marate est-ce que ba mama wana li sou ni ba salaki ba mama wana li sou ni ba salaki pour te ba souffrir to ki mama oyo ati na koloko ta ba poussière ya fufu na quartier 1 asali 3 jours ba mama sou botali boki na mawa 3 jours maman li akate. Eh ben de konamo indifini moko ayé. Ba mesan moko to. Ba wana ko to ba mbongo depuis longtemps te. Peuple congolais, bana kin misougan. Bon landa bi bisengwante ba tsebino ba musique. Bon landa bisengwante ba église pe hein, pour e kangami. Tango yango nzamba kangi ba église pour te bo fongu mamisu. Sentiment te poze kolona nga yango fona sa sentiment. Po wana te uta village mo pona sa sentiment. Un chrétien, vrai chrétien, alanda sentimenté bande nous volandi nzamba mona bino nzamba pambola bino merci vraiment nzamba mona bino ta ba message pas de sentiment bande kona po vraiment bolimbi sangana ta no ba message bonsoir bonsoir maman Gina. God bless you, Mama Nick. Merci, Mama Rose. Thank you, thank you. Mama Rose Bijou, nzamba mona bino, bandeko nyonso bolandinga nzamba mona bino. Nazolo bango, bana Israel, ba mama nanga, ba papa nanga, ba bundela kimboka na bango. Un vrai chrétien atalaka logique ali kambo. Un vrai chrétien landa te pe, un vrai chrétien landa pa mbongo ezate. Un vrai chrétien ba teke nalanda kuna po ba futa na mbongo. Bana Israel ba telema ki bazo bunda. Pona mboka na bango po mabele na bango ezala bien. Un congolais a droit ya ko telema. Ba ba ko telema na RDC aliment. Un tourné ba catholique ba telema ki. Ba catholique ba telema po te ba bunda mabele wana. Tona posa to mona pe ba kimbangiste ba telema ba bunda mabele wana. Eh hey, papa na biso Simon Kimbangu a telema ki. Na ko ko beta bino masolo pe Simon Kimbangu. Na ko sa so mission pona Simon Kimbangu. Bo yo ka bande ko nanga. Mama o ba Simon Kimbangu ba kanga maka. Basima utoko bakanga maka pote barabane ko telema ko bunde ma bien na bango tango ta la peuple nezo kufa nzala o ta li peuple nezo souffrir un vrai chrétien a ko telema pote a loba un vrai chrétien a ko telema pote ba ebozione ou te pa nzambe te bozione za mboka nzambe ya mo linga ki mabele ya RDC te nzamba ba ki na lingi peuple na ngai singa na pesa bango bozui mais bozio mo nzamba pesa ki na peuple na ye pote nzamba tala ki mite ma peuple na pesa e bozu moko. Mais so batu mabeba ye po bazwaka. Batu mabeba ye pote ba yiba ka bozu yon nzambe. A pesa e po na peuple kongole. Nzamba pesa ki mabele wana po na peuple na ye. E sepe na bozu wana. Me peuple kongole. So ki yo peuple fo mwen na omi souten. Be etranje ba bazo yaka ko zwa. E sa sou fote nzambe te toti ka nzamba vana nye. Toti ka nzambe na biso vana nye po nzamba pesa ki. Toti ala simo kimbangu. Ba mona ke pote saki verite. Ba neko bundi sa ye. Mindele ba ye pote ba kangasi mo kimbangu. Ba kote na prison. Pote ba neko telema. Azo bundi la ma bele ya peple na ye.
Bana nzambe, ba chrétien. On a chrétien na na Facebook pour na terre. Non. Eza po koko te apeli lo banzambe, eza te amoko koko telema. Po ete o te abatu wana. Obi ete bo banga kanda nzambe, bino bozo soufri peple ya nzambe. Bande kona ngay. Ko te abango bande, wote la Moïse a telema ki. Moïse a telema kabi ete bo libere peple na ngay. Soufranso na bo mbo kino kan. Un chrétien mta telema, un vrai chrétien a telema ka. Ako lo bela ba batu wana. Un vrai chrétien a ko telema ko bela ba politicien. Aba ete bo libere peple ya nzambe, chrétien a telema ka. Chrétien zara zobate. Chrétien a yumate, chrétien a droit côté de ma pote à l'oubla ma belle et papa n'a vu son zambé. Parce que zambé a pèse rabozu ma belle wana, moutou mokote a kina bozu wana ou tina famille aye, aye a loni la RDC. Non, un peuple de Dieu. Moutou mokote a outa kina bozu wana nda kuna yana mon non. Et son ma belle zambé a tala ki banana ye. Zamba bi ete tika na pèse rabozu wana banana nga pote ba sepe nango. Bandeko, bon bozu yango, zambé wa pèse biso. Tout sepe nango ma papa n'a vu son ba sepe, papa n'a vu son baba pauvre. Ba maman na biso ba pauvre. Ba ndeko na biso ba pauvre. Ba na biso ba kuma klocha. Ba na biso ba kumi suri ba shege. Ba na biso ba kuma kuluna. Ba na biso ba muko bunda ba machete. Ba na biso ba kumi kobo mana. Ba ndeko to sepe anango. Na utu kalate ba ute kobo ma leki nanga mwa mobali kuze nangai. Ba utu kobo me pourquoi. Pa ba kuluna. Ba loba te ba ndeko na. Ba tele mate ba loba. Ne? Mboko ezo kufa. Kongolese ki peple mwa ba neko sambla ba neko banga nzambe. Ko banga nzambe na peple kongole longwa. Congolais de couleur souffrance, c'est l'équipe tellement et comme dans niveau moko congolais comme ko banga sou ndekona été congolais comme ko sema machette peut être papa ndekona salama na tango kale za lakati biloko wana ezala kati bande konana lelo le congolais sou ke ne consomme la azobo mana muninga na e bande ko salama te bande otolo bate e bana biso bele be église ye te bino ba mama bobo ka bana bino bobo ka bana po bana bazaba ndoko bobo ki bana. Bana on dit que l'église est contribuée dans la chute de la bande. Tout le monde est vrai chrétien à côté. A Koganga, on va que ma belle est en Zambé. Après, c'est comme un peuple congolais. Congolais, on a droit à concevoir ma belle. Mais la Bible est en Zambé. Ce qui est en Zambé, c'est pas en Zambé. Zambé, c'est pour un peuple. Mais étranger, c'est pour profiter dans le peuple congolais. Tout le monde est en Zambé. Nan de la solo banda kuna biso. Ce qui est étranger, c'est donne droit. Bato baza na crainte en Zambé. Bazozo ba mbongo wana onzamba pesa ki bozio onzamba pesa ki na peuple baza kutu tamusu peuple baza na crainte en Zambe mais bazo kufa na pauvreté bo peuple moko batu moko mwa bandi moko baza ma yele kole kabino ba iba timbe libino bazozo bozio wana bande kuna na bi trop c'est trop batu ba kotela mela mboka na ba roganga za ba chrétien ba kotela mela pote bazo ta la pauvreté za na mboka na un vrai chrétien ko se faire ngote alors dinga ngote pote peuple a souffrir bande kuna na. Ton bon de l'imini pour la RDC, c'est quoi combien? Ton bien stop. Et comme maman, mon peuple est comme là, qu'on téléma. Pour être bête à ma colo. Ma papa n'a pas si mon qui m'a ba téléma qui. Ba bête qui ma colo. Qui n'a pas bon macabango? Pourquoi bon macabango? Pour notre peuple Congo, a sa liberté. Ne konanga. Oyo kani monoko. Ou bien te semi en a na Facebook. Pour na terre. Na kolo bela makamwene kana RDC. Ne konanga. Ozana droit kolo belango. Pour te bozouane ou te pas nan zambé. Moi na nzambe aza mutu moko aza atambola na justice. Moi na nzambe aza mutu aza tambola na droitir. Moi na nzambe alinga te sika injustice ezala ko telemela injustice bande konanga. Nzamba afongola bino miso bolandanga. Nzamba pambola bino. Tomona ba chrétien même na mérite ba chrétien ba telemaka. Po ete ba boum de la ki injustice ki racisme eza na mboka ya mérite. Un vrai chrétien telemaka ataka bo moko ne tozo mona ekolo bekolo ezoya. Oui, mais ça, tu as écolo, boy. Tu as un peu de fond, pasteur. Bazo as un peu de l'église. Bazo as un peu de na bango. Bazo as un peu na l'école. Na bango un peu de l'école. Tu as un peu de l'école. Tu as un peu de ba descendant si moki mbango. Biso ba ki pavita. Tu as un peu de l'école. Tu as na kaya ba ange en zambe. Baza tout en tout autour de nous. Tu as un peu de l'école. Tu as un injustice. Tu as un ba mama na biso. Bazo kufa na nzala. Tomo ba mama biso ba okufa na pasi biso ba ki pa vita toza descendant simo kimbangu toza ba descendant ya papa sima utoko toko telema tokobeta sete tokoloba kino peuple Congo ekotema kino toko mona ba mama biso ba komi ko lia toko mona bana na biso ba ola libanda ba komi na toa ba komi ko vanda bien ba mama na biso tomo na ba komi ko fongola mai ezobima wana biso to otika koloba me tangu tomo na ka pauvreté za mboka toko telema tokoloba ba ndonso bolanda nga. Nzamba pambola bino, nzamba mona bino. Kimia na nzambe za mabota nyoso. De gros bisous. Bye bye. Je vous aime tous.